bana ya Kisasa, bana ya Europe, bana ya Asie, bana ya partout dans le monde. Lisapo onge. Boya marisapo hey. Moninga malamu eza Yesu. Même pas nangai maman balosombo. Moninga malamu nangai nakati ya se eza yo José Mondango, mon ami personnel. Monto ya yoka kapasi ya moninga. Bato ya songi ba telemeni kamari nangai José, bali ko tonga yena Paris. Ah José tikampe ko kumisela biso mbalo sombolere nyoso. Banimbape, baninga bango bazo yaka poto tango nyoso. Bakomi ko sakana na yango, ye bana yaka karawana, ayaka na yempete. Kaka koya ko kumisela biso José Monanga yebisi bango alobi, aza artiste mokete, aza ya munene, aza iburo. Aza légende. 42 ans de pouvoir, yako yiko tambu na pamba te, artiste tambu na avec ba conviction na yango. Nzambe alala kate, akiteli mwana mobali babengi le poste de la ville, le grand coach Nickel Biongo. Précisément, à la mboka ya Caroline du Nord, capitale ya Raleigh. Nzambe nangai, soko na jeko seka. Tika na seka mpo Nicole Biongo, to betera ye maboko. Abuni, malgré bazaru bazaraki metoko tara bangote. Atini ngai mikana nyoso tukuna na visa d'ambassade. Tango na jeko reka na butu na sentir que avie telemi likolo ezo reka likolo ya fra ya Paris na paniko bele la José Nase José Mondango leki nango yo Randi aza ko bena Caroline no Randi a telemi alobi ngai me mamba lozo bela ndani ngana lobi na zo bela kama ngai roja za ina Paris avie zo reka na nyobe chauffeur ya avion kitisa avion wa na suba epai ya José bongo na leka na ngai na kele na ngai États-Unis oyebike na sutu muki bayo basekaki batikali na son mama mbaloso mona kati États-Unis José Mondango yonde moninga malamu eza Yesu me kamada malamu ezo beyo José Mondango Nickel Biongo Nalola